tension inutile, c'est la ruse, ce sont des menteurs. Donc moi, Nangai, jamais Nzambe Akobengaye. Vous Dieu est à quelle position dans la vie Nzambe a positionné. Azali imposteur, n'a la besoin a été. Le Dieu créateur. Azali peut créateur, c'est le kuta. Il a créé ni. Loba et l'okoni ni a créé l'icône, c'est a créé ngana yo. Le kuta. Aider Bokwala, les Brésiliens. Oh, c'était Nini. Oh, c'était Nini. Bonjour, bonsoir chers internautes, vous tous qui nous suivez de partout dans le monde. Bienvenue à la découverte de Aider Bokwala, une émission qui vous aide de découvrir des réalités des Congolais vivant en Afrique du Sud. Comprenez que nous sommes en Afrique du Sud, précisément dans la ville de Johannesburg. Dans l'émission Nabino Oyotolobera, toujours l'Ikambo Italie, la communauté congolaise vivant ici en Afrique du Sud. Nabi qui besoin naba internautes partout, naba Facebook, naba YouTube, everywhere. Et ça, des Congolais au Azotalamaka partout, au Bissopé, na équipe Nabiso technique, équipe Nabiso générale, il y a la découverte, au Cibla qui PEP, et ça bon professeur Kilele, Tobengaye, l'homme du moment. Il m'a cartonné internet, Botali ba image ou l'obéli sur la mort de Papa Olangi, Botali Marmazo Bazo protester sur comment dirais-je que pasteur congolais, Bazam Yibi, Bazaboy, Bazaboy. Nous on s'est dit why not Peto Lukaye, tout ça la interview naïe AP Sabiso point de vue naïe, na micro Nabiso il y a la découverte de Aider Bokwala. Donc c'est pour cela je vais laisser d'abord de regarder aux images professeur Kilele, autre sur la Kinae, regardez et puis moi je vais retrouver tout juste après. C'est parti. Bonjour, bonsoir, très chers internautes, vous tous qui nous suivez de partout dans le monde sur www.congo-elengi. Comprenez que nous sommes en Afrique du Sud, précisément dans la ville de Johannesburg. Votre émission, la découverte de Aider Bokwala, une émission qui vous aide à découvrir des réalités des Congolais vivant en Afrique du Sud. Car l'actualité nous oblige de parler vraiment de ces dossiers et de recevoir pour vous cet homme qui n'est plus à présenter. Dans ce besoin, on est déjà partenaire dans les réseaux sociaux. C'est vraiment mon invité d'aujourd'hui avec lui. Nous allons vraiment parler à long et à large concernant la communauté congolaise ici en Afrique du Sud et il va aussi nous parler de lui. Il est qui? Mon invité. Cette émission fera plaisir à Maman Odette depuis les États-Unis, depuis Canada. Il faut vraiment recevoir pour Nangai Moutouana. Regardez d'abord comment il est qui. Cette émission fera aussi plaisir à l'internaute Nyoso. Vous allez vraiment satisfait aujourd'hui. Il y a une réponse parce qu'il a déjà parlé partout. Dans les réseaux sociaux, dans les sites, mais aujourd'hui au moins, vous avez dit Aider Bokwala, il faut recevoir pour nous. Cet homme-ci, moi j'ai dédié cette émission à Jonathan Kapskapasula qui est mon confrère et why not à Patient Ilolo Karambong, le boss silencieux, mon invité et je n'hésiterai pas à le déduire déjà. Bonjour prof Kilele. Bonjour, Mbotenayo. Merci beaucoup, Bateau. Déjà, vous avez représenté parce que les gens vous voient ces derniers temps, vous avez parmi Bateau, Bassimi vraiment. Internaute, si on peut dire de la sorte, dans Facebook, dans les réseaux sociaux, Facebook, dans WhatsApp, dans YouTube, tout le monde aura toujours yo. Au bas peut-être à Libakou, on va on a un site nabiso ya Congo Elengi. D'abord, salutations et puis passage dans l'émission au dédié à mon panane. Bon, d'abord il faut le baquet biloko musala nazo ko sala pe nazo sana bino nyonso. Zali pona misala célébrité. Nazali célébrité. Nazali mosala ya mokili pe ya mboka na biso. Na tombe bino boboto bondeko bolamo milimu ya banzambe ya mindele elongo na mutu na bino pe na maye na bino milimu ya Yesu ya nzambe ya Israël ya prophète Mohamed mpe ya Coran na ya barabe milimu wana elongo na mitema ya bino pe na maye na bino ezonga esika ekendeki pe etika kwa mvote bino na tombele pe na bino lelo tosala mosala malamu ndenge
nazoko sa na bana mususu balekaki ava bino mpo envoûtement bilimo mabe wana ya mindele oyo etungisi biso mingi na mboka elongwa tozala na milimo na biso ya bokoko tofanda ndenge tozalaki yambo mindele baya kutungisa biso na kati ya continent na biso pe na kati ya bamboka na biso na Afrique. Merci beaucoup, je pense. Na dédié donc émission na bana mboka nyoso oyo bazana kati ya mboka ya Congo mpe na Congo au large parce que yambo ba mindele baya Congo ezalaki Empire Congo, enfin le Royaume Congo ekomaki na Congo Brazzaville, ezalaki na Gabon, ezalaki na Sud Cameroun, ezalaki na Angola nyoso ti na nord ya Namibie nyoso wana ezalaki Congo. Mpe soki okei kuna pe okoma pe na côté ya République Centrafricaine nyoso presque à 2/3 République Centrafricaine nyoso ezalaki Congo à part partie moki za côté ya Tchad. Donc na tombeli bino moye molamo pe butu molamo et puis na sengi na bino to fongola miso matoyi na biso mpo tozongela biloko na biso ya kala ndenge tozalaki ezabo nyamate. Merci beaucoup. Vous avez très vite compris que mon invité, c'est Prof Kilele. Je pense que Toko Tambamon a dit Pia CG Nabiso, si vraiment on lui est réussi aujourd'hui, c'est parce que Binone Bobaka Idor Bokola, il faut vraiment au sala émission à Prof Kilele. Je pense que vous avez suivi toutes ces émissions à Zoloba Ming Ming en français. Les autres ont réclamé dans le Batabongo, à Idor Bokola, tous on a besoin de un message à Prof Kilele, mais dans la langue Nabiso pour la compréhension facile. On a fin fond, il y a Kinti, il y a Congo, on a fin fond, il y a Kuna, kuna vraiment tout ça la émission on a lingala c'est pour cela senga qui prof qu'il est l'autorisation des profs si vous pouvez nous vraiment accorder tout soit l'émission na lingala prof qu'il est nous vous connaissons super bien osa parmi bat oyoba osa ko investir pa wana kata Afrique du Sud vous avez des écoles d'abord premièrement félicitations de notre part parce que vous contribuez aussi à l'éducation na kata monde parce que il y a pas qu'à les écoles morote ils en a primaire ils en a secondaire ba humanité tout le monde a contribué rapide na éducation na biso. Les gens vous connaissez super bien mais apparemment au bimi sous makasi après liwa il y a prophète nabiso papa Olang neto monio na ba Facebook na ba réseaux sociaux à disons que prophète Olang azo kende street na enfer. Ce genre de propos quand vous disiez ça bozomona moi kilo nangote na ba famille na ye na bandimi aye o bakotala yo o ba sepeli pété na ba vidéo oyo au sali au lobby déjà concernant papa Olang qui paie à son âme. Paie à son âme te mpe nazela qui a kufate pour na yebana peut-être zayi yo na batali na yonde ba yebinga été mais depuis kala na le banda musala yo depuis 1996 l'ère Laurent Désiré Kabila à côté na Congo. Bon, bien qu'avant ça nazali ko le kanaba média mais ezana mbulo na banda makamboyo pour être sincère. Bon, donc nazelaki liwana yete et puis ezali ngai moto na kene ko kabino bapanzi sangote ezali bino ndebo yake pa na ngai alors soki oyepa na ngai ngana kolo donc nazelaki liwana yete et puis makambo ya paix à son âme biloko nyoso wana ezali ba récitation à école primaire bino bozana yango o ba pasteur batia kabino na kati ya moto na bino le pasteur vous dit paix à son âme. Okoyepsa congolais nyoso sangonine comment tu vas? Je vais bien grâce à Dieu. Tout ça vous ramassez dans la église. Grâce à Dieu, Dieu n'est pas. Et puis paix à son âme. Moto oya tungisi batolere ya zana bomoyi. Donc ne pas paix à son âme. Bon, ce qui a créé na lifelo, c'est son problème. On a lifelo zalinité, na yebi paradis zalinité. Na kanisi lifelo na paradis nyoso zaka ona sekaka. Ce qui a un paradis est allié. Ce qui a un lifelo est allié. Mais il faut tout loba, makambo ya solo oyo il faut loba ma ce qui moto azana bomo pe moto akufi makambo ya malamu asala pe makambo ya mabe asala. Donc asala bato mingi mabe ezaka kangaite. Peut-être zangai moto na zui courage ya kolobango mais na souhaiter un peu na kanisi après ngai
bato mingi pe ba fandi na nzinga nzinga ba bimate ba loba ba kangango na motema te parce que ekosalisa biso nyoso communauté nyoso ya congolais na bato mosusu esika ba église na bango ezalaki il faut ba yeba ba vérité po to sukisa makambo ya lokuta o bato ya ba église na bato ya ba mosquée bazo kosala contre biso baindo. Voilà, c'est comme ça que moi je peux répondre à ta question. Mais biso ki mowe ya kufi, mowe ya zalaka na mongoni atende to biso na ba Congo mingi zalaka. Soki muta kufi beaucoup plus azorande ba témoignage ya malamu ke o azalaki mais apparemment yo na parnaye o beti mingi ne kaka koto mabe ke ba jeune na boma batu, ba jeune salisa batu sala boy. Atane loko moko te malamu oza comme souvenir peut-être que mosala nzambo banda ko sala oyo ko zala nango. Aza mosala ya nzambe te. Makambo ya malamu oyo ye asala ezali kobota bana na kobokola bana na ye nde makambo ya malamu asala. Au-delà de ça je ne vois rien de spécial. Bon, soki asala kana ba compagnie moko parce que on nous dit kazaki ingénieur soki azaki na kote ya malamu na kati ya ba compagnie wana tant mieux, il a contribué à ces compagnies, mais mosala oyo et rendre ye célèbre ezali mosala ozo bakaza mosala ya nzambe. Personne na mokili oyo azali mosala ya nzambe, personne. Mpo Biblia oyo bozotanga na Kora oyo bozotanga, surtout Biblia po za book moko ya mabe penza, la Bible book ya mabe penza Biblia wana. Biblia oyo bozotanga elobi nzambe azali omnipotent kaka eloko wana, omnipotent. La omniprésence était bien omniscience était omnipotent. Potent donc azali na pouvoir. Ça signifie azala makoki nyoso. Pe akoki kosala makambo nyoso. Ça signifie nzambe azana besoin d'assistante. Ezanga mutuna parce qu'il est dit. Non, parce que azali omnipotent. Akoki kosala biloko nyoso. Moto azali omnipotent. Azana besoin d'assistante. Bongo oyo bazo komi benga bazali basali ya nzambe. Ba pasteur, ba prophète. Ba pasteur, ba prophète, ba bishop. Bazali bato lokuta parce que nzambe azali omnipotent donc aza capable ya kosala biloko na ye moko sans que azala na assistance ya bato. Ana besoin ba domestique, azana besoin na ba soldat, azana besoin na ba policier, azana besoin na mwasi te ye moko oki kosala makambo nyonso, azana makoki nyonso. Bon, vous allez vous appeler Tozali Moussali Nzambe. La kisabiso mokanda o Nzambe a komela kayoke apesio nomination, pe apesio description de tâches qu'on appelle job description que ça la boy na boy. Mais ça a par révélation. Bokuta ndoto ezali réalité te. Révélation nini? Kaka révélation bango, hein? Yo ndenge ni Nzambe ya lobela kayote. Ndenge ni Nzambe lobela ka cameraman na yote. Ngai na sala Nzambe nini? Ngai kilele po abima epa na ngai te. Yo Nzambe a révélé tel mot te bovani pe ba révéler pe lobi moni que salami. Qu'est-ce qu'il va me révéler? Eloko nini? Ako révéler ngai nazana bana. Ngai na leisa bana ngai, na latisa bana na tinga bana ngana chiki. Na boma ka motope te na yiba ka eloko moto te, na finga ka moto te. Na lingi bato nyonso bo ya ko se révéler na ngai pona sala nini? Ngana sala ni s'il veut qu'il vienne. Pour vous, Dieu est à quelle position dans la vie? Nous sommes dans la position. Azali imposteur, n'a la besoin d'être. Le Dieu créateur. Azali pe créateur, t'es à l'okuta. Il a créé ni. Loba eloko nini ya. Créé les colonnes, c'est a créé ngana yo. L'okuta. Bongo bandako pourquoi zo créé ngote? Banza. Vous avez fabriqué par l'homme. Alors donc ngai nzambe azali ngai moto. Azali banzambe bozolo bate parce que soki nzambe azali zanet ngai papate. To mama quelque part yo boti bana pe omikangi na chambre ngako na chambre te bana ba mona yote bana ba yokata mongongo na yote omona wapi boburubi kaza aza papa na biso azali mama na biso kasi amimoni ça te se voit à travers de l'homme amimoni ça na nzela ya moto ami bomba kapona nini il faut abimate soki bino bozolo makambo nzambe pe bomona yete bo bato ali boma nzambe ndenge nini wana bozolo ba bolo aksabiso nzambe nini obino bolobaka ngana yebi ke na mokili mobimba bato nyonso bazana milimu na bango to bilimu na bango
toza na yango ya bakoko o bakufa po biso toza bato mwindo tondimaka milimo ya bato bakufa raison pour laquelle topesa bango ba offrande o ba pasteur na bino balingaka te biso tosala or na kati ya bible elakisami ke bayuda ba arabu ba musulman na ba religion mosusu bapesaka mpe bazokopesa ba offrande na banzambe na bango na bato bakufa moni soki biso bato mwindo tosali makambo wana ba pasteur na bino ba bishop na bino ba prêtre na bino babi ke eza kindoki. Mais lorsque vous disiez vous pesaka offrande na bato bakufa pour pesa kilele moto aussi akufa quel genre et façon nini yoko pesela offrande moto azasu na bomo ite offrande ngo pesa ngo na ndenge nini eza mbongo eza sacrifice eza ni eza ka sacrifice moto mwindo azaye kopesa mbongo epa bato bakufa te pesa nini tuzopesa biloko ya kolia tuzali kopesa banzembo tuzali kopesa mabina na moi eza na moi eza na butu tuzali kopesa ngana za mulega biso balega tozaka na eloko babengaka kabwasa kabwasa olami biloko ya kolia nyama biloko ya kolia okei na zamba quelque part otia yango soit na sani soit na bankasa yo moko ozokoloba na milimu wana na milimu wana nalingi boye po salisa nga bona boye okotika ngwana ezala ba insecte ezala ba nyama mususu o baye kolia eza milimu bakoko et peu ba résultat ezali komonana bon ngai boyo kamalamu soki nzambe ya bayuda azali to ya baalabu azali ezali nzambe na bango ezali nzambe na biso bayindu te boyo kango malamu mpo soki otangi na mikanda wana milimu wana ya bato wana ezokoloba soki otangi na biblia Yahweh na monoko ya bayuda ye moko azokoloba ngai nazali nzambe ya Abraham nazali nzambe ya Yakobo nazali nzambe ya Musa na ya Isaac nazali nzambe ya Israel nazali nzambe ya bato mosusu te azokoloba ye moko na kati ya buku wana nzambe wana alobi teke azali nzambe ya Congo mulimu wana ozoloba na buku wana alobi ye azali nzambe ya Lumumba te azali nzambe ya Mobutu te azali nzambe ya Kabila te alobi ke ye azali nzambe ya ba Abraham ya ba Musa etc azali nzambe oyo tondimi ya bato mosusu azali nzambe na biso te likambo na ngai na bino na bato ya maboma na miyibi ya lokuta ba parcelle bozo kokenda nani wana ba miyibi ezali ke batika kotungisa biso pe batika kotungisa milimu ya bawe. Quel est le dieu de Congo maintenant? Nzamba Congo nde aza nani? Makambo eza mutuna malamu tokende isika touta na independance yo oza mwana ye pe aza mwana boti kubota malelo ngape na bota maki na ba 60 quelque chose di bino na ba pasteur na bino na bo bazokumbenga batu ya nzambe bolingi bolimisa milimo ya bato ba bunda pona independance ya Congo bolingi te ba congolais bayeba mulimo wa Lumumba bolingi te ba congolais bayeba mulimo ya Kasavubu bolingi te ba congolais bayeba milimu ya oyo bauti kokufa ni apa longtemps ba Chebeya ba Tungulu na ba oyo ba Rwandais ba Ugandais na ba Burundais na ba Sud Africain na ba Américain na ba Français na ba Anglais bazoko buma mikolo nyoso bolingi te biso to yeba peto sala matanga ya bato wana te bolingi biso to continuaga ko sala matanga ya Yesu ke yosa akufa pona biso di boye bisangai avant na continuer banzambe olingi na tuna na yanola o nzambe azali nane eza milimu ya bato wana oyo bazokufa Lumumba baza banzambe bashebe baza banzambe babunda pona mboka oyo po mboka ya biso ezala ndenge ezali banzambe na biso oyo il faut biso to bana kosambela Lumumba pasteur Kelele oui to bana kosambela Lumumba to oyo ba congolais milimu nyoso bato yoso bakufa pona Congo pe oyo bazoko kufa
nde banzambe na biso sur le pasteur il a kufi pe komi pe nzambe na biso pasteur nani sur le pardon sur le pauvre qu'il est la kufi komi pe nzambe na komi nzambe parce que nzambe a molimo nzambe za molimo pe biso bato ba congolais milimo na biso za mingi à partir ya famille na bino à partir ya ngai ya ndekolo bato nyonso baza banzambe bazali dupliquer donc ngai soki na kufi na nzambe koko na nga aza nzambe noko na ngai esika na uta baza banzambe biblia na coran ezali pe clair boki ko interpréter nsango ya biblia ndenge mosusu te parce que biblia yango elobi azali nzambe ya bawei ba Jacob ba Moïse bana eza bawei te bato bakufa te bongo biso bolingi toloba makambo na boto o bakufa na mboka na biso te soki lumumba akufa apesa vie na ye pour na Congo bolingi toloba makambo lumumba te vous selon pasteur Kilele Lumumba est Dieu ngana zali pasteur selon prof Kilele Lumumba est ngana za molakisi prof Kilele Lumumba azan nzambe chabe azan nzambe bato bakoko na biso nyoso o bakufa baza banzambe donc totika makambo ya lokuta uzwa ko yeso ke to croire na makambo ya banzambe ya mosusu nazo ko répéter tozana besoin bana na biso bankoko na biso pe bato bakoya bayeba makambo oyo bakongole o bawa basala nalingi te ke mémoire na bango ezala effacé c'est ça mon problème boya ko inculquer biso te boza ko endoctriner biso yesu pona qu'on continue likambo nini yesu asala pour Congo ezala indépendant Jésus Christ akufaki pona masumu ya ngai ya yo na humanité yesu asala eloko moko te pona indépendance ya Congo mpe na libération ya Afrique mais akufa pona masumu na biso nyonso yesu akufa pona masumu na biso te mpo ye moko soko otangi biblia alobi batindaka ye kaka po aya ko sauver bampata ya Israël oyo ebunga liloba wana euti na monoko na ye bon avant mindele baya na Afrique nzambe na bino bozo koloba azalaka nazo ko confirmer yango te nazo ko babilo kozana kata Bible azalaka na yesu pe azalaka bayebaki ke bamindele bazo koya na Afrique po batongisa biso ba torturer biso ba exploiter ba yiba ba boma biso ba kata biso maboko ba beta biso fimbo etc. yango nzambe na yesu na ye wana bango balingana mindele kaka balinga biso batumindo te il fallait mutumundo atelema po mundela bana kubanga ye pe akima yango to bengi lipanda il fallait Kwame Nkrumah atelema il fallait Gamal Abdel Nasser bien kaza mundela à Égypte atelema il a fallu Ahmed Sékou Touré atelema il a fallu Lumumba atelema mpe awa en Afrique du Sud bomoni ba sud-africain bazoko sala marketing ya baero na bango ba Olivier Tambo Mandela bazana mokolo babengi Mandela Day Mandela's Day awa en Afrique du Sud pe bazoko teka yango na mokili mobimba bakeko batongi monument bobimba il y a 14 mètres parce qu'à l'obaki seulement que entre Israël et Jérusalem on ne va jamais reconnaître notre indépendance si on ne reconnaît pas l'indépendance il y a juif il y a arabe batongi monument na Cape Town il y a 14 mètres bakeko tiango na nani na Palestine soki okepe na Angleterre okokuta monument na ya nani ya Lumumba ezali je pense na Trafalgar to na Piccadilly ya nani ya Mandela bongo awa bato ba Afrique du Sud bazali kondima bato na bango o babunda pona bango ba Steve Biko ba Benjamin Moloise biso na Congo mikolo nyonso to yembaka to binaka yesu ye asala nini na Congo pendant que ba mboka mosusu bazoko reconnaître ba héros na bango biso ba pasteur baza sponsorisé balingi biso to kena kobina o kena église o ke kobina o kena ndako nzambe est-ce que nzambe azaka na kati ndako wana basi ba mona mbeto ya nzambe na mbeto wana na ndako wana nzambe afana ka wapi na ndako wana ezali ndako ya muyibi pe ya lokuta et puis awa nazo ko répéter biso nyonso to sala statistique ya ba pasteur nyonso ya Congo
nazali tribaliste te pe naza contre mutu te nga nazali lumumbiste pe nazali en même temps mobutiste. Mobutu azwa idée à unité nationale à partir de Lumumba. Lumumba loba mouvement national congolais. Nga nazali na parti e bengani parti national congolais. Ce sont des partis unitaristes. Na lingi biso tous à l'ensemble. Awa nazoko loba. Nazoko loba na bandeko na biso baluba ya Kasai. Soki tozali na ba pasteur 10 na Congo. 8 to 9 ezali bakasayen. Baluba. Eza baluba. Tokobanga te po tozo finga te tozo bande makambo ya réalité. Toyebi ke bino nyoso boza ba pasteur po ba église ezali ba ONG. Église ONG. Ezali ba ONG ezali sponsorisé par des organisations terroristes extérieures. Yango bino nyoso bakene kuna po ba sponsoriser bino. Bino boza ba congolais net biso. Comment voulez-vous continuer à mentir au peuple congolais, à escroquer le peuple congolais, soit disant bino bozali basali nzambe. Kasai na biso na ba diamant na biso et poli ba bomi bande ko na biso na Kasai, ba bomi ba maman na biso, ba bomi ba camarade na biso na Kasai, pe bino bozaba passer bino ba Kasai. Bino nde ba bishop, bino nde ba prophète, bino nde ba nzambe, ba prophète Dieu Kadima, ba mukuna. Mais mukuna ako koya maladie akena hôpital ye nzambe akene kuluka bakisi na hôpital ya moto o nzambe asalate. Bo oza sikoyo nzambe ya ndenge nini. Botika bino baluba, botika makambo ya ki pasteur na Congo ezali kaka bino nde bozaba complice du mal. Il faut que cela cesse. Bosala mosala mosusu bozonga na Kasai na biso bino baluba bokende kotimo la diamant botonga banzela botonga bandako bosala bilanga bo créer tourisme po biso nyoso to ya kana Kasai po ba diamant etondi olie boteka kama bele ya Kasai bino ba boshab bino basami badibanga po ba bomba bandeko na biso. Et vous êtes content, vous appelez des pasteurs bakeneko ko prêcher, bozo ko prêcher nini. Nzambe ndenge nini oyo azomona bato azokufa azoko intervenir te. Donc Yesu na Bible na ye na Nzambe na ye milimo ya mabenyo so bampeve wana ezonga na Israël bisope to longwa na kati église. Awa na sengi ba mama parce que ba mama nde baza ba grande victime. Bolongwa na ba église bino ba mama na lingite pe na zolo bateke to boma ba pasteur webi ndenge to ko boma ba pasteur eza simple to boma ba pasteur na ndenge mi balé kaka to ko isa ba église na ndenge mi balé kaka botika ko kene na ba église wana ezali bombe atomique ya liboso o boakeli bango yango ba ko ya na église te ba kokima mbala mi balé bombe ya mi balé na ngina loba botika kopesa mabonza na église kokangama. Yo mama fanda na ndako tokene na bilanga to sala musala botika kokene église za na eloko moko te bokene église po bina po bolakisa bilamba pe boyemba yo kiko bina ndako na ote bokoki kolakisa bilamba na mibela bino ndako te mpeso kozala mobali te zwa kopente bazo kosa bino baloba keno soki bokena église okozwa musala bokozwa mibale de 1 po ozwa musala il faut que na mboka investissement ezala na Congo misala ezalite po ba investisseur bazalite bozo ko sala misala te po ba investissement ezalite yo investi mingi bana mboka nakoya po bato ya maele pe ya ko investir bazalite. O bazo ko yiba mbongo ya Congo bazo ko tindango à l'étranger bazo créer misalate bongo ba pasteur ba prêtre o bazo ko yebisa bino ke no boya to sambela pona bino bokozwa musala bango bazala ba compagnie wapi bazala société wapi o soki oye to ko prier pona yo o ko voyager bango nde bazali ba ministre ya home affairs ya affaires étrangères ya immigration pour ba faire voyager yo bazo kosa bino. Pasteur ne peut pas te faire voyager. Prêtre ne peut pas te faire voyager. À moins que ait une connexion na côté à Home Affairs. Na côté il y a ministère de l'Intérieur, to na ministère il y a immigration. Bazo kosabino bazape na secret il y a mabalate ezalo kuta.
donc bo fana na bino donc bo kenda ba église te bolongo na église bo pesa mbongo na to ko isa ba église nyoso et puis to tia milimo na biso to créer misala biso moko ndenge tozana l'état te pour l'état rôle na yango liboso ezalaka etia sécurité kimia na kati ya mboka pour attirer ba investisseur donc ba investisseur za bato bazana mbongo pe bato bazana mayele po boya ko créer ba compagnie na kati ya mboka soki ba investisseur bazo na mboka na biso te c'est parce que mboka na biso ezana makelele mbilinga ezana bitumba raison pour laquelle bazo kende côté mususu donc l'état na biso ezana l'état ya kokoya ezana l'état moko ezoko exister donc ba pasteur ba église ba musulman ba constater que bako benisayo okoza musala misala ezana Congo te parce qu'il n'y a pas d'investissement et puis bakoya kosenga bino bo pesa ba mabonza abondiza mabe selon yo pasteur ezaki moyibi parce que bosala kate bozana misala te muke oyo zokozwa olie oliango olesa mobaino mwasi nayo mwana nayo yo ozoko no pesa moyibi baza miyibi. C'est l'extorsion monétaire et financière. Bazoko yiba bino. Mbongo na bino bozana yango bozoko zoango na pasi. Ko pesa yango pasteur te. Bokomona après un mois za kutu mingi. 2 semaines, 1 semaine église ko koya. Donc ezali biso ndeto ko pesa bango pouvoir wana. Ba mama, ba tata, bana bilenge botika ko kene na église po batwana bazwaka mbongo eutaka na ba organisation criminelle o e financaka bango po bala de sabiso pongi bo kene na église te bo fana bandako pe bo sala mosala bo créer mosala bazaba miyibi bato ya lukuta prof Kilele question ya suka na ya mama oyo poto si c'est émission parce que nalinga dotikal na 2 minutes na sima régie prof Kilele poto kabwano na question oyo baba botara bana babotara motema te. Je salue cette dame, cette maman depuis les États-Unis, maman Irène. Elle va nous suivre avec Nangaïdor Sokutena, prof qui est le tourner les questions. Vous êtes d'abord papa, parent, aux Anabana, au Boti, Bane Bele, Salomon. Babo Tarabana, Babo Taramote Mate. Le loso qui est arrivé, moi Nanayo, Oyoyo Obota, ministère est bendié, à Kendekosal et Lanzambeto, à comme pasteur. Réaction aux Alanini. Poyo, ozoboya makambo ba pasteur, ozoboya makambo ba nzambe, ozoboya makambo ba Jésus. Maintenant ton enfant, nzamba monier a commissaire siko mosali ya nzambe, quelle sera ta réaction? Nzambe to Yesu abenga kamoto te. Makambo wana eza makambo ya lukuta, c'est de l'usurpation. Soki nzambe abenga kabango, to komi na monde moderne technologique. Il faut pas enregistrer ka mungungu ya nzambe bayo kisabisu nzambe mungungu ya nzambe zakandeli soki bakuta na kana nzambe il faut pas filmer nzambe pour bala kisabisu. Ce sont des prétentions inutiles, c'est la ruse, ce sont des menteurs. Donc moi na ngai jamais nzambe akobengai. Pourquoi? Parce que nazali éducateur molakisi ya tabloka kate ezali na kati ya ndako. Ce qu'on a bana, il faut que la première méthode d'éducation est d'aller koloba na moto. On a le bakana bana ngai na mwasi na ngai to basi na ngai na moto nyoso na zoko sala na ye. Il faut communiquer, échanger. Donc je prépare mes enfants déjà na futur na bango. Je parle à mes enfants na bombe la bango loko mon côté. Je leur parle de sexe, je leur parle de mariage, je leur parle d'emploi, je leur parle de tout et puis na zoko j'apprends à mes enfants une des valeurs que j'apprends à mes enfants sur le travail. Il faut travailler. Il n'y a que cela qui rend la personne noble. Le reste est allé le kuta parce que passer le kuta miyibi tous les pasteurs sans exception. Donc pour vous moi on a eu jamais comme pasteur tout ça l'église. Je ne pense pas. Mes enfants, je les prépare pour basala responsable de leur propre vie. Ça signifie pas gagner vie de la manière honnête. Ce que vous allez pasteur, vous allez honnête, et vous allez les pasteurs sont des menteurs et des voleurs, des escrocs professionnels. Parce qu'ils gagnent de l'argent gratuitement sans payer la taxe. Vous voyez ça? L'État a créé bouloté. Ce qui a la taxe c'était. L'État a zouaka mbongo n'a pas qu'au biso bateau tout futaka. Na Congo bazo futa
mpako te mpo bakompagnie ezali te mpe bato bazokosala te mpe bampako bato oyo mike bazokosala bazokofuta ezokende na kati ya poche ya baoccupant na bacomplice na bango. Or l'État azoka mbongo wana na bampako mpona kotonga banzela mpona kotonga baekole bahôpitaux na biloko nyonso. Merci beaucoup. Je pense que vous avez suivi aux images. Nanabino, Totali Bongo, réaction à professeur Kilele, au Alobi Nabiso, où il est. Je pense que facilement, les gens vont comprendre professeur Kilele. Tobenga Enani, Tobenga Antichrist, Tobenga Enani, Tobenga Enani. Vos commentaires en assez à émission, ça nous fera vraiment plaisir. Et le notre numéro est là, vous en la posez à CG, vous en la posez à émission. Vous pouvez nous appeler avec notre équipe technique et à la découverte au déplacera vraiment pour nous avoir toujours la formation. Alors, je dis un grand merci à mon confrère Jonathan Kapskapasula. Je dis un grand merci à Bato Balingaïda, les Brésiliens, les États-Unis, Rachel Ramsès 001, au Batal Rabiso, de partout dans le monde, au Balingapé Moussala, au Tossal Rabino. Tous écoutons aussi cette émission au OT pour vous dire, vie. Barbara toujours TV Zali Kamboa Time, mais avec professeur Kilele, on va encore le recevoir comme bêta bon sujet Moussou au Italie toujours professeur Kilele, on va toujours recevoir professeur Kilele. On va dans cette émission débat, des pasteurs moi c'est un débat na yaba qui dort beaucoup là, faut ça la débat professeur Kilele. Donc je pense que l'émission on a bombé bino très bientôt pour la toujours on a site nabino ya Congo 3 de Congo Elengi et puis why not na ba page na sur Facebook la news des stars la bouche autorisée, Dieu la bouche au balinga répète au batara toujours ba information au Italie biso ba congolais et moi votre je vous dis déjà merci et je vous donne rendez-vous à la prochaine numéro. D'ici là, portez-vous bien et moi, je vous aime bien. Allez, big up. Haïdor Bokwala, les Brésiliens. Oh, c'était Nini. Oh, c'était Nini.